Cynthia Kapash, la maman de Dox Adeo. Bawa nga bolobi ni na ngoni persi. Na salon Asie Story. Salon na biso oyo ekwafaka nga. Balembaka nga te eh. Balobaka Cynthia toko wumisa suki pardon, wumisa suki pardon. Wumisa suki pardon. Bebe Dox Adeo abendi ngai piercing na butu ata bino moko natikali kaka boye kozala na mwana gu moko eh, bana pardon naobakisa bamama na badefe nde bakakanda so nalo bamambo ya boye bamama na badefe eh, bamama na bapauvre bakakanda je na biso nalo bamambo ya boye babakasa bana babwaka na kalamu ngai te pardon. Nga na bongola motema nasenga Nzambe pardon. Nabimisa joli bébé Doxadeo, bébé star. Namona na ngai o chronifuati o nani o baponde eza na bango me yanga yaka kaka bayeba kaka à qui appartient Nzambe na ngai ye ozwa bino temps yaya eh! Bota na ndimo 9 mois bota jamais kutu azwi wapi kozwa mama ele biso na batele ya lino biso na bagéraldine choco manganese motema papi kapai biso bamama biso na batele ya lino biso bamama rentrée scolaire bamama nyonso yoka bamama vantard eh? Bayenaki tata rentrée Cynthia il faut eh! Biso bamama toka vantard aire à classe ero bamama bapauvre regret age mpe kopusana obota mpe ona nani biso soka zumelo tokotalaka ya nani o pa pe eh! Salon Asie Story en tout cas bachéri ya bien Falinda apesaka biso kaka punition. Riva Nzenza aza wana, Harmonie Makasa aza wana, Lidi Mukobo aza wana. Balingaka boye so olandisi Cynthia Kapashi babi okonzi o naumela Harmonie kende page osakana te na babi ye akosieta mpona Cynthia Kapashi akosieta akosieta eya na bato bakosieta babi bango bakosieta siko elengi nango ezalaka so moto mo abeti ndika nayebi ke oyo mzuri wana nayeba bango tout na bafall compte bozalaka na bino posi bandika mosusu nazongisa so mo nazongiseke nayebi yo mpo nayebi baécriture na bafaçon bafaçon façon lelo teye le 31 kana sucré chéri nanga kana sucré donc fallait babimisa lelo toujours na pointe. Francis Wala caméra même privé personnel Francis Wala ah, Francis Wala ye wana motu oyo apesaka bilili ya po tozala pa dadi jos d'Angola babi kala te tokobeta tour na Angola wana kaka pampa tozongi Paris mpe balobi kala te tokotala yango kaka ndenge ezalaka pesa zuwa te quoi. Merci en tout cas 10 000 abonnés ça se fête mais biso toza nanu sikoyo te mais tofete kaka. Merci na oyo nyonso basoutenai nga de cœur na bino bozalai wana te Cynthia tosoutenir eh, mais mami j'ai la bouche ah yaya j'ai la bouche soki yo te me nafungola site te bato bayebaka te yo moto opesanga conseil yo moto opesanga na ba toi tu es une femme battante femme fatale en tout cas j'ai la bouche autorisée top vidéo page moko naka nango en tout cas na paparazzi bowumela bosabonne massivement na Herba Télévision et puis na page na nga ekoma Herba Télévision naolongola site ya page Herba Télévision ekoma kaka so obeti ka Herba Télévision okoti na page obeti na YouTube okoti na site kitoko quoi sans baise on évolue biso le travail ne ment pas et puis torépondaka kuto bato baka na se na biso te wana biso te wana biso te wana bamama na bapauvre badefe mama oyo yango baka boye o mosizo ekona babasket ya boye te na bandaki yango ndenge ekendaka wana yo mosizo. Mosusu mpe toyebaka te bapapa banani. Noaka se osinta kakangi foto na motu oyo bamoni eka depa, osinta mikolo Noli Ntamu, osinta mikolo Patrick Mulele, osinta mikolo oyo Bigis Panda, osinta ah! En tout cas, bozala makasi eh. Ya bino baka wapi? En tout cas, merci na bango nyonso balingaka nga. Nga nalingi bino mingi. Bozalaka scotché na Airbag Télévision. Kuna politique, kuna sport, kuna détente, o kuna boye. Eloko kaka tozala nango te o afingaki wana biso te, o ekendaki wana biso te. Biso kuna boulot na boulot. Merci, bos'abonner massivement, on est ensemble. C'est bien moi, Cynthia Kapache, la maman de Doxa Deo. Ah, bébé oyo bato nyonso balingaka baluka identité. Ah, pikaka crise mpona bébé. Faut mona sikoyo, mpona sikoyo aux enfants. Biso sikoyo na baGéraldine Choco Manganes, tozala fière na barentrée. Sikoyo lunette ya Marc Jacob oyo sikoyo nde moi maître Gims, mais maîtresse Gims quoi. Biso tokomaka fière rentrée scolaire, ya rentrée scolaire te. Bana faut bazonga hiver kala te, ete esila. Pardon, biso bayenaki tata e enaki tata, faut sentir quoi. Ah, kala te tozofete. Merci na baoyo baéquilibre nga, bachancel Memba, les chance Porto, Porto, Nike, Nike. Te lelo toke nango kaka boye book.